Bandeko e bandeko bandeko boza wapi car nozo mi l'esprit awa makambo somo. Bandeko nanga bomo na makambo to bomo na te mba fami makambo yo nga moko nde na zomona ou bien ebele ya batu wa zomona makambo yo. Makambo ezo bandisa nga la fami nanga e bandisi nga na niveau moko pa possible. Makambo bandeko nanga e bandisi nga na okosa te car dozo mi l'esprit comédienne na biso ya kitoko. Comédien na biso oya sepelisaka biso. Comédien na biso oya sekisaka biso pas possible. Comédien na biso oya zalaka soki a koti sur scène makam nyonso to échanger. Barole nyonso bapesaka ye a joua kango kitoko. Et puis a s'incarna kanaye bien makasi. Nini ezo le kanavi a Cardozo bandeko. Makam nini ekomi koleka na vie a Cardozo la famille. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na meme libino Cardozo mille esprits. Mille esprits yaba Cardozo mwasi nzambe. Bande konanga nini ezo le kanavi ya Cardozo mille esprits. Makam nini. Nini nde ezo tambo la bande konanga. Avant toko tanamo makambo nabiso kandenge to sala ka bandeko. Na osenga na batu o nyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne abiso. En tout cas je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, ekosa la biso oyo peza to lobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga bozwa nanu bakiti na minito yo bozwa bakiti botia ba mama ipembeni botia ba jus na bino botia ba sucre na bino kote mosusu pe botia mwa ilo kwa kulia makambo yo eo sala pasi makambo penza bande konanga ekomi ko sala pasi makasi surtout na motema ekomi ko sala pasi pa possible kote mosusu to melaka nanu kote mosusu to lia kapi nanu Bandeko, tolali tolamu kikabo na bapokwa oyo toye komona ka video ezo tambo la pa possible ya Cardozo. Bamemi Cardozo kandenge ezalaka na ambulance. Bandeko, moteme beti nga pa possible na lobi Seigneur oyo nini na pokwa boye. Makambo ezo bangisa boye pourquoi eza finalement likambo nini. Bandeko nangai, bino moko touta ki kolanda awo ya pa longtemps, touta ki kolanda mariage ya Cardozo mille esprits na tonton Omari. Ezaki nango mariage ya théâtre, kutu, mariage wana esalami na chaîne ya Cardozo. Donc film wana ezo le kaka deja na chaîne ya Cardozo na titre ya mon ex préféré. Pona batu mosusu o nanu balanda film wana te, en tout cas, na osenga na bino bo kendo landa film wana, eza film moko eza vraiment na mateya ya kitoko makasi. Bien que ebele ya batu ti lelo bandima aka keno mariage wana ezalaki nango ya solo mais ezalaki nango ba makambo kaka ya théâtre. Bandeko na poko yoto vanda ka boye mbala moko ba yeko tine la biso ba video ya Cardozo aza na hôpital. E aza na nini? Na ambulance bazo mema ye hôpital. C'est vrai to yebike aza comédienne. Mosusu ba video ya bongo ele kaka o mona peut-être eza ba tournage na bango yango ba mosusu ba mimisaka kande ba mimisaka mais ba mosusu pe eza la kanango réalité hein eza nango ki non eza théâtre té parce que to yebi ki non baza ba star surtout Cardozo la plupart de gens ba yeba ka ki non Cardozo aza mutu moko alela buzz pas possible. Ye penza alinga ka buzz na niveau moko bo comprendre yete. Alinga ka penza buzz yango ebele ya batu baye baka bongo. Suko soyi ba moni bito ba biloko ya bongo ebele ya batu bakanisa ka keno eza nango buzz. Bandeko, makambo yo ebangi singa na niveau moko pa possible. Façon makambo ezo kende. Ebangi singa
komona ndenge Cardozo alali na ambulance wana. En tout cas bandeko nanga eza pasi. Na boya ki kotia video tala kaka mikolo yo comme moi spasi. Moi pasi donc yango na mimaki nanga ka ba image ka ndenge zalaka to sala na biso analyse na biso. En tout cas la famille jusqu'à présent to mona na biso elo côté. Ba source d'information na biso jusque là bazo yebisa biso elo côté. Yango to lobaki te to vanda ka kimia te. To yaka quand même ko flasher bino na ba information yango to memi ba image ba ndiko nanga boye ba nini zo le kanavia Cardozo mais ce que za ki pe ba théâtre kan denge to ye ba katye za ba film na bango ba tournage na bango ba zo sala quand même to linga ki to mona ba cameraman ba to ba lingi ba zo ba photo to ba comédien mosusu ba linga ki bazala mais na vidéo o ba ndiko nanga ata comédien moko azate ata obalobaka ki comédien moko azate bande konanga azate to yebite soki makambo yo eza nango réel to ezaka makambo film bande ko ba onyoso ba sepela kana Cardozo mil esprit ba onyoso bazalaka soki Cardozo aza sur scène motema na bango ebetaka bande ko to sambela pona Cardozo soki monike makambo yo eza peut-être soki peut-être makambo eza réalité. En tout cas, je vous prierai surtout Yakotia Cardozo dans les prières. Naba prière na biso, naba prière na bino botiaye. Ce qui pèse à makambo théâtre kandenge Cardozo linga na ye ba buzz. En tout cas, gloire au Seigneur. Ezalango ka ba théâtre, mais ce qui est réalité en tout cas la famille na minito yo to se sungana ka to prier pour na Cardozo parce que na façon ezotale manana nini na vidéo bandeko. Situation eza nango normalité, eza clarté, eza situation moko ya makasi. Eza penza ya makasi la famille. Toyebike Cardozo en tout cas, aza parmi ba comédienne oyo bazalaka professionnel. Aza parmi ba comédienne oyo ba yebi mosala na bango. Soki il s'agit ya ko s'incarner na ye na sur scène, soki il s'agit ya ko s'incarner na rôle moko boye en tout cas akota kango penza kitoko. A s'incarna kape ki toko makasi. Wana penze za la kababa ni mba kalite surtout ya Cardozo. Dia, si kona mini toyo, en tout cas la famille, toyebi te, tozana gloute. Tozana gloute, toyeka ku flashe. Ya tant de personnes ba ya kapona oyebi sa biso ke non. So ki boyebi ke bozana ba information te boya kope sa biso te. En tout cas la famille, toyaka, pe pona ku flashe. Peut-être makambo yo, eko ki kozala ya solo. Cardozo aza bien te, bo prier pour naye. Peut-être que za théâtre, tant on découvrir vérité nyonso. Donc on y a les sous ko expliquer bino. Donc ezala moi bongo. Alors bo tenir biso rigueur te. Toza awa pour na ko flasher pe bino. Eza te ki faut ka to ya na ba information nyonso te. Parce que er mo sous to ya ka penza na ba information nyonso to pe saka. Er mo sous pe place na biso source na biso ya ba information ka neke to zwaka. Er mo sous pe ba zwaka na bango na ba information na moi retard. Siko soki makambo neti ya bongo. O to moni ya ba Cardozo bandeko. To di ko vanda nango kimia te. Il faut ka to ya mbango to flasher bino. Donc ezala ka moi bongo. C'est comme ça la famille. En tout cas bo silike la biso te ke no boye ka ka sans information exacte non. To ye ko flasher pe bino. Kandenge zalaka to tia ye na ba prière so ki pe makambo yo ezana ngoka makambo a théâtre gloire au Seigneur donc ezalaka moi mbongo bandeko nanga ezalaka moi bongo kandenge ezalaka la famille kandenge to mesana en tout cas bo zwa vidéo oyo bo sala partage na système kaka ya bien partage na bino ekosunga pe chaîne na biso ekende liboso ba commentaire pe na bino ekosunga biso mingi makasi bo tie la biso pe ba j'aime bande ko tango landaka vidéo sunga biso na moi j'aime ata soki ozana makasi ya commenter te ata moi j'aime de konanga ekosala ka bien makasi biso tolila ba j'aime na bino tolinga penza ba j'aime surtout na bino na système moko ya bien makasi moi toli ya mukuse kaka talaka émission na biso ya lelo eza mulaite moi toli kaka ya mukuse bande konanga na ye kobeta sete pona basi o ba lela kisongi nde konanga ya mwasi kisongi ezalaka bien te kisongi ezalaka bien te. Tant non, l'obakisongi songi zalaka bien te, il y a de ces femmes
obalamuka katongo na bandako na bango alibala alamuki penza tongo ayebike na sala kanangate donc ngapi nzana sala kanzalanga na zala kananga na musala te sikoyo ndeko nanga ya mwasi nakola mukana tongo atako sambela osambelite yo wana paka na bandako abatu obandiki songi bandeko nanga baki songi wana ebebisaka ba réputation ya bato ebele omona ta na nzela bato nyonso bakomi kokima yo ke mwasi wana songeur munene mwasi wana antenne ya quartier esalaka pasi ndeko nanga ya mwasi kisongi tika ba makambo wana kolamukaka na ndako na yo inde na ndako soki ya camarade na ndako soki ya nani obandi masolo 3h 4h du temps Eya mosusu bandaka pe masolo ya liloba nzambe. Obengi ka kamaradi na yo lobi lelo penza to kosolo ya makambo ya nzambe. Lelo penza na kosensibilize to na koevangelize kamaradi na nga na makambo ya nzambe. Ezalaka bien. Me pa ke chaque jour yo ezaka kisongi. Tina bana na yo bayebi ke mama na biso tango ya kolamuka akende che kamaradi na ye kuna nde babetaka masolo ya batu nyonso to ya quartier. Eza bien te, eza dinte. Et baby sakaba réputation ya batu ebele lelo soki ozomona ngote mais yeba ke lobby to après lobby et ko baby cela yo réputation na tango ko baby cela yo réputation et ozala mabe makasi batu nyonso ba koyeba ke oyo penza nde azalaka bouche autorisée à quartier ezalaka bien témoin sa libala na kisongi moko ezangi tina na kisongi moko mwasi alibala zala mwasi moko exemplaire zala mwasi moko ya mabondeli zala mwasi moko o batu nyonso na quartier ba bando koloba eh mama wana penza ah ye penza balungula ye ezala bongo kozala mwasi ya kisongi bandeko ekitisaka valeur ya mwasi ekitisaka pe valeur ya ndako ezala bongo mona ta batu mosusu ba kokanga makana yo te parce que ba yebike yo penza ozala ka mutu kisongi yango ka mwa muketo li nanga ya muke na linga kina pesa bandeko nanga information ya lelo ya biso eza que tolali ka boye na pokwa oyo ka ndenge ezala ka to ya komona kaka ba video ya Cardozo na ambulance Cardozo azo bujete azo lobate bandeko nanga toyebi te soki makamboyo eza ya solo to soki makamboyo eza nango théâtre tozo yeba te jusque là to benga ka ndenge za la ka information ba source na biso en tout cas nanu ba confirmer biso te bandeko nanga oyo eza ka flash na ekopesa bino soki oza mutu o sepela kana Cardozo en tout cas tia ye na mabondeli sambela mingi pona Cardozo na minute oyo soki pe eza théâtre gloire au seigneur toko sepela na biso kaka bandeko nanga tokomi na biso na suka ya ma partage na biso bye bye la famille et à la prochaine que Dieu vous bénisse abondamment bye ciao surtout ça voilà